Suka mvula ya boye, mobembo molai oyo totamboli na ye, tobandaki na ye bande lokola mutuka ezokende, lokola train, lokola mutuka ekotelema na bare, bato bakokita. Me asepeli biso tokóma na destinée, tokóma ntina suka, tokóma na terminus ya. Eza ngolu oyo Yesu Masiya ya Nazareti apesi likolo na yo. Okozanga liloba te akoloba na ye merci mpona bana na yo. Si yo bana wana bazalaki hospitalisés, si yo okutana baproblème ya ndenge na ndenge, Yaya, si yo kutu Nzambe asaleli yo bolamu ebele lisusu. Suka mvula ya boye, mobembo molai oyo totamboli na ye, tobandaki na ye bande lokola mutuka ezokende, lokola train, lokola mutuka ekotelema na bare, bato bakokita. Me asepeli biso tokóma na destinée, tokóma ntina suka, tokóma na terminus ya. Eza ngolu oyo Yesu Masiya ya Nazareti apesi likolo na yo. Okozanga liloba te akoloba na ye merci mpona bana na yo. Si yo bana wana bazalaki hospitalisés, si yo okutana baproblème ya ndenge na ndenge, Yaya, si yo kutu Nzambe asaleli yo bolamu ebele lisusu. Suka mvula ya boye, mobembo molai oyo totamboli na ye, tobandaki na ye bande lokola mutuka ezokende, lokola train, lokola mutuka ekotelema na bare, bato bakokita. Me asepeli biso tokóma na destinée, tokóma ntina suka, tokóma na terminus ya. Eza ngolu oyo Yesu Masiya ya Nazareti apesi likolo na yo. Okozanga liloba te akoloba na ye merci mpona bana na yo. Si yo bana wana bazalaki hospitalisés, si yo okutana baproblème ya ndenge na ndenge, Yaya, si yo kutu Nzambe asaleli yo bolamu ebele lisusu. Suka mvula ya boye, mobembo molai oyo totamboli na ye, tobandaki na ye bande lokola mutuka ezokende, lokola train, lokola mutuka ekotelema na bare, bato bakokita. Me asepeli biso tokóma na destinée, tokóma ntina suka, tokóma na terminus ya. Eza ngolu oyo Yesu Masiya ya Nazareti apesi likolo na yo. Okozanga liloba te akoloba na ye merci mpona bana na yo. Si yo bana wana bazalaki hospitalisés, si yo okutana baproblème ya ndenge na ndenge, Yaya, si yo kutu Nzambe asaleli yo bolamu ebele lisusu. Suka mvula ya boye, mobembo molai oyo totamboli na ye, tobandaki na ye bande lokola mutuka ezokende, lokola train, lokola mutuka ekotelema na bare, bato bakokita. Me asepeli biso tokóma na destinée, tokóma ntina suka, tokóma na terminus ya. Eza ngolu oyo Yesu Masiya ya Nazareti apesi likolo na yo. Okozanga liloba te akoloba na ye merci mpona bana na yo. Si yo bana wana bazalaki hospitalisés, si yo okutana baproblème ya ndenge na ndenge, Yaya, si yo kutu Nzambe asaleli yo bolamu ebele lisusu.